Le chef, le consommateur de la foi, c'est Jésus-Christ de Nazareth, de la foi. Abba papa motema nakai etondi sami na posana yo Abba papa molimo nakai eizo ganga kuluka yo Abakolanda yo kanakole pate konguma bela yo tina momo iranga aba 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 papa aba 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 oh aba papa aba pour le peuple moko torobi. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Nabondeli osoko utelema. Nalito kumisa pena nzambe, kumisa nzambe pona même 5 minutes. C'est quoi nazo senti kati nanga que Bible kosa te. Na éviter soki eloko osala boyeba. Bible lo biboye. Il y a rien de ta parole qui est venu et rentré sans qu'il y ait des effets. Yoka bien, sans qu'il y ait des effets. Donc ce qui veut dire lorsque nous lobanzambe lobami, bien aimé, ils allons avoir effet. Ce que la Bible zoloba louange et brisa ba chaîne. Na kata Bible basali na nzambe bayemba kika. Est-ce que vous comprenez maintenant yebso? Nazo ndima que webe kama musanga omona na mama louange mona ndiko mso afandi. Peut-être que so tunya ko yebiso santé za bien été. Ce qu'on a sosola ni c'est que tu vas comprendre. Parce que mutako ndima ko banza. Babo ba ko kumiso balekinga ne loti. Ngana otele mana okumiso. Dena okumiso wana ba chaîne nyonso ekokanga na makolo na santé ekatana parce que yo lobi louange brise des chaînes. Donc ça na muto na katanda kwa nzambe mais azopesa maladie na ye azopesa problème zo tungise place so ba tunyo obi na tepwani na yo kanzoto bien te. Donc c'est-à-dire na lingi na tika la boye na sana na posa ko bonga te ata na sana katanda kwa nzambe mais na tika la nanga boye c'est comme mutaponga tana te yo fou makambo changer te. Pour parole fait koutana na ko ndima kati na yo peut créer miracle. Est-ce qu'on a une importance à louange? Il siège au milieu de louanges et des adorations. Il fait quoi? Il siège. Et ça m'a comme ça quand il a ange, il va répondre. Mais dans le moment louange a dit parce que Kabula Kembo na ina mutu.
Donc tant que louange ça, ayaka penda yemo boss wango nyonso yemoko. Les anges boss la musika, po kembo ebongika po na ngamoko. Donc samba bonga na kembo mukolo comprendre. Mukolo neta ngoku misanza mukoma lokwa bandeko batonda alibanda na kati a. Bandeko alibanda bazaka makasi. Mais na comprendre bandeko kati peza bazui réveil. Na somo na tina likolo kuna bandeko ba luka na comprendre que o église ekubisa Yesu Masiya ya Nazareth. Wapi bato bakubisa Yesu Masiya ya Nazareth. Wapi bato basanjola kama mokonzi. Wapi bato batombola kama mobali ya libala. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Yoka bien aimé, yoka. Yoka ya Christ. Yoka. Nalingi muke papa. Mutu asokumisa nzambe. Kozanga kobota na nzamba yebi yango. Donc mutu asokumisa nzambe. Kolela na ye nzamba yebi yango. Mutu asokumisa nzambe. Boloko na ye nzamba yebi yango. Mutu moko asokumisa nzambe ao. Esclavagisme famille na bango nzamba yebi yango. Alors nzamba na liloba moko koloba tango zokumisa ye. Yokana biso bien aimé. Tango mutu moko azoloba so malade ezosala nini ezokima ndenge mutoke ezopima o maladie ya pema o maladie ya kosu o maladie ya tumeur o maladie ya biscle pasi ekotika yo au nom puissant de loba nzamba yebinga Zamba yebinga oya yebi nzamba yebie moto na moto abina na ndenge na comment la lobo sawe kiasa Sabo! Oh, maman qui a c'est! Au salaire bientôt. Faut mettre à ma boko. Tu comprends? Comment là? Oh, maman qui a c'est! Oh, yaya qui a c'est! Oh, papa qui a c'est! Oh, maman qui a c'est! Oh, kolala na yo! Kosanga mapote ekolela lela de agolela lela de dogo alléluia agolela lela de dogo à répondre agolela lela de dogo beta mololo pona le coup moi Jésus ya kese papa qui a c'est mon asepse le lot qui a c'est mon acordef le lot qui a c'est songi sango bien on accorde avant Bouddha avant le 1er juillet kolela na yo kozanga na yo mabota Mafinga yo mabola Egolela lela te Egolela lela te nego Egolela lela te mama Papa de la fogolela lela te nego Show chaud. Si vous êtes chaud, sautez pour Jésus. Si vous êtes chaud, dansez pour Jésus. Si vous êtes chaud, sautez pour Jésus. On y va. Est-ce que les soldats de Jésus sont là? Yoka. Ceux qui n'ont lobby, les soldats de Jésus sont là, nous sommes là, ça va? Comment le Nicolo? Ça va. Est-ce que les soldats de Jésus sont là? Oui, nous sommes là. On salue bien. Est-ce que les soldats de Yahweh, Adonai, sont là? Est-ce qu'on peut avancer?
Est-ce que vous êtes prêts? Kumbangi, chaud. Allez, moto na ndenga na yo. Allez, moto na ndenga na yo. Allez, bien na nzambe na ndenga na yo. Allez, danse maintenant ta manière. Allez, danse maintenant comme tu le veux. Allez, bien na yesu na ndenga na yo. Et quand na bien na ndenga mo sape. Bien na yesu na ndenga na yo. Oh, bien na yesu na ndenga mo sape. Allez. Oh, tolingi tomona bikambo ya nzambe na liya na karamele. Tolingi tomona bizambe makamba nzambe maiba yote. Tolingi tomona bikambo ya nzambe mayata na CFC. Profeta bala babela lizambe na bango ayano la kate. Tolingi berbela bela la zambe ya mayata. Eto bela liye bademo bakomi kondinga na balobi mato. Kuna fire, et balobi fait, allez fire. Comment? Oh, ça bénélit. Oui, papa Mayata. Oui, ça bénélit. Y'a vu son assef, c'est le lot. Comment? Monte fait, kuna fire. Abalobi fait, allez fire! Bonano! Mololo, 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 mololo. Alléluia. Amen. Yayosa Botelema, s'il vous plaît. Tombo logo konwa likolo. Bandeko nyonso bazola na biso na télévision babini na biso na De La Foi TV na antenne à la chaîne de référence. Maladie eza na nzoto ya mutu moko te. Atesa maladie héréditaire na nzela louange. Tombo logo konwa likolo. Zamba kondima nanga zoko manzambe no. De konyo so fandi pardon s'il vous plaît ko telema. S'il vous plaît. Telema bien aimé, de quoi ça concentrer au sentir présence d'Anzam. Il siège au milieu de louanges. Il siège, il est là. Il est là. Et l'on va pas la gâter. Nani wako iko tombo na kiti abo kontinati kala lolenge moko. Alobi tambo ko tombo langa ndoko ye nani nasa. Nasa mobiki sababe. Nasa mopesi na kimia. Je déclare au nom de Jésus-Christ de Nazareth, koleta mana kondi mananga. Maladie nyonso ko aussi mamutu moko za frère, papa, maman, sœur. Kande na tomboli lobo. Na kongwa mutute ata maladi yango wumbeli muto zondima ocheko ndima no pa mutute pa Yesu Masiya ya Nazareth pandake na zoloba yo maladi olati nzoto amutu na kombo na yo wane so bangisa minganga mais so bangisa komba Yesu Masiya ya Nazareth te na pesi yo ordre na sima louange à le disparaître à le tika nzoto a peuple ensemble. Allez, Longwa. Longwa. Aucune maladie résistée. Peu importe son nom. Nous avons présenté le nom qui est au-dessus de tous les noms. Le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Père, merci. Parce que dans la Bible, mon côté quand il a malade. Non, même pour tomber, la Bible dit c'est par tes meurtrissures que nous sommes guéris. C'est l'accomplissement du Lobano et Kokisama. Et ça, le manabo moya moko na moko na biso. Na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Ndeto ligiri suko yoka yo.
tika molimo mosantu tshekati na biso akumbisa yo lolenge komama le Saint-Esprit te glorifiera. Que ça soit ainsi au nom puissant et glorieux de notre seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha, Jésus-Christ de Nazareth, d'être au semble là qui le peuple Mokotolobinaye. Merci Seigneur, Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Ma famille est dans l'esclavagisme. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth dit un mot. Ma famille est dans l'esclavagisme. Soute malelo ezana lingala. Ngana ayote. Mutu mwa comprendre ngati. Ngana ayote. Yo oza muninga waza pene pene na ote. Oza yete. Toza mapasa me. Ngana za yo te. Yebisa muninga ezana olisumu te. Oza yete. Loba ngana ayote. Ngana ayote. Ndenge yo somona ndenga na somona te. Ndenge bakatela mikolo nde bakatela ngate. Ndenga na kolongela ndenge yo kolongila te. Ngana za yote. Ngana za yote. Ozo yebise bien te. Yebise pendant ngana yote. Esa bongo nzamba yebia o. Nzamba zo yeba ke yo sa yete. Papo botanga menga na za yote. Mamo botanga menga na za yote. Est-ce que vous comprenez qu'il y a la veste? Est-ce que vous comprenez qu'il y a la veste? Na solo banatina elambate, mais na solo baka combo veste. Na solo bela elambate, mais na lobi na la veste. Soki ezaki na tango Mardoché alataki saki. Ezaki na tango Mardoché alataki pe lamba ya mokonzi. Alléluia. Na solo bela lamba bo motote muta so comprendre, na so comprendre. Na solo bele lamba bo motote. Mais na soyebi sande komoko azolanda ngawa a comprendre que soki na lobaki tata na kolata veste mkoko pangsa pinsoli nanga. Na lobaki na kolata veste mokolo ko pangusa pinsoli na nanga. Oh na soyebi sande komoko maya misu ya kolela ya pase zalaka. Maya misu pe ya kolela ya bolamu nzambe leke bele zalaka. Yango na solo ba yosa yete ye alle la pona problème mais yo nzamba linga le lisayo pona bikamu akosalela yo bolamu nzambe kolekelo epele et c'est alors que maya miso kotanga yo okoloba na lelite po ba beti po ba na lelite po na échouer na lelite po ba demo bazobundisa mais na solo la po bolamu nzambe lekebele bolamu nzambe lekebele bolamu atata elekebele alobi na kosalela yo pe yo kokumisa nga na kumisi Yesu Masiya Nazareth o alatisi nga veste lisusu lelo nzambo atikaki nga na umela na kolela te il est le même akosa Abraham te akosa Isaac te akosa Jacob te akosa de la foi ndenge nini Dieu de confirmation. Toye kokumisa nkolo Toye kotombola ye Bola mwasali elekebele Tokoki te kokanga monoko na biso Tokoki te kozanga maloba Tokosala nini yango tozopanza sango Yango tozopanza sango Tokobomba te Tokobomba te Tika tokumisa nkolo Asali ya mingi Tika totombola Yesu Tokobomba te Tokozanga maloba te Panza na yo sango Tozopanza sango Tokobomba te Olama nzambe yo Yo ozo comprendre baka tozopanzela sango Mete penza mololo Banyumba mingi
motema ye. Yesu, Alléluia. Natama mokendo mosali makambo bokamwe. Elekeli maele ya mokili na banguka. Abanda kitoko panzana lelo to batisi ena na koruma. Nakubomba te, nakubanda sango. Mola muzamba sali na bobo inanga. Abikisanga na maladi na mokote mwa. Toye kokumisa nkolo, toye kotombola ye. Kola masani elekebele, tokoki te kokanga monoko na biso, tokoki te kozanga maloba e. Banza na yo sango na enzombo nyonso, banza sango e. Tokobomba te, apesi biso lopango tokobomba te. Toye kokumisa nkolo e, tika totombola ye. Apesi biso lopango e, elekebele bolamwa nzambe. Banza sango na mwa lolendo mpo na nkolo, mokili ye boza na biso. Tokobomba te, tokobomba te. Nalingo mpe basiko oyeba nzambe mayate aza malamu mingi. N'est-ce pas ça une année après sur le pango? N'est-ce pas ça une année dans sa marambe belle bête yo mololo nzamboyo. Prépare, donc balancez les mains. Zamba mayata zama la muto yeba. Zamba mayata go. Zamba mayata zama la mumingi. Jésus-Christ de Nazareth, na sali ya minene. N'est-ce pas ça une année de sombi le pango? Ozo yeba ngo bien tena ngo yeba zamba mayata zama la mu. Ok, Zamba Mayata, Jésus-Christ de Nazareth, n'est-ce pas ça une année? Ozoye mango bien te yé mango peut-être nzombo. Zamba Mayata, Jésus-Christ de Nazareth, n'est-ce pas ça une année? Tosobi. Beta mololo pona Yesu. Yasuka toke yasuka toke yasuka. Oh, Zamba Mayata azama la mubingi. Jésus-Christ de Nazareth asali ya minene. N'est-ce pas ça une année tosombi lopango. Beta mololo. Tombola maboko likolo pepa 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 pepa. Jésus-Christ de Nazareth apangusi biso maya miso. Jésus-Christ de Nazareth apangusi maya miso. Boze. Oh nyonso na kobwaka bozongisa kaka nzamba apangusi biso maya miso. Toyokani ha? Toke. Jésus-Christ de Nazareth apangusi maya miso. Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth apangusi maya miso. Jésus-Christ de Nazareth alatisi papa. Dose. Ok. Jésus-Christ de Nazareth apangusi maya miso. Jésus-Christ de Nazareth alatisi papa veste. Tu comprends hein? Yami baleza. Jésus-Christ de Nazareth alatisi papa veste. Ça n'est pas bon ça. Ok. Jésus-Christ de Nazareth apangusi maya miso. Jésus-Christ de Nazareth alatisi papa veste. Jésus-Christ de Nazareth apangusi maya miso. C'est la maleke. Yami satu apesi biso lopangwe. Allez, tombe maboko yiko. Jésus-Christ de Nazareth apangusi maya miso. Jésus-Christ de Nazareth alatisi papa veste. Jésus-Christ de Nazareth apesi biso lopangwe. Yetata nzambe Paluzolo Samba mayete Paluzolo Yetata nzambe Paluzolo Tata nzambe Jésus-Christ de Nazareth
apangusima ya biso. Jésus-Christ de Nazareth, alatisi papa veste. Jésus-Christ de Nazareth, apesi biso lopango. Malikolona nyonso parce que Nzambe yo asali yo ozala kaka yo parce que yo osayete yo osayete so maladie wana ekanga ye yo ekokango te soki situation wana po esimba ezosenga 5 ans 10 ans 20 ans yo osayete yo ekoki mpe kosimba na mokolo moko yo ekoki mpe kosimba na espace ya une année epai ye esimbi na 30 ans esimbi na 20 ans mais lokola yo oza awa oza ye te oza papa na bino te oza mama na bino te soki maladi wana eboma yaya yo oza yaya te soki sterilité wana elataka yaya na bino yo ekolata yo te soki chômage wana elata famille na bino yo ekolata yo te. Est-ce que ça na mutu azo comprendre? Tozwa liloba nkolo lelo eza mokolo na sakoli liloba nkolo na déclaré kaka Jésus-Christ de Nazareth comme Nzambe penza libela bongo. Marc chapitre 2 du 1er jusqu'au 5e verset. Marc chapitre 2 du 1er jusqu'au 5e verset. Lelo tomeka kumisaka Nzambe. Yana ba vangu. Mokolo nde tata opesa nzela tokende kuna. Il l'obé comme ma vie n'a yo bien aimé. Des causes de partout. Partout place où se retrouver, même dans fin fond du monde. Aux gens d'Abisso. Des causes d'Abisso dans l'antenne. Aux gens d'Abisso partout. Bien aimé, impossible. Et pas un mouton à zone d'ima. Tout est possible à celui qui croit. Ozondi ma parce que loko lekeli nzambero na munene zate. Ozondi me la mututo azal limité, ozondi me la muto yo azana limite te. Babenga que l'Éternel, il a ni début ni fin. Toke papa diga. Marc chapitre 2 verset 1er jusqu'au 5e, je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Quelques jours après, Simana moi mikolo Jésus revint à Capernaum. Yesu Masia azongi na ville to village ba bengi Capernaum. Oh, Capernaum est une ville ya consolation. Ville ya consolation. Est-ce que ça na mutu moko lelo ko tapena na Capernaum paso kutana na Yesu? Donc balobi est une ville moko confortable. Ozomona mo confort hein. Lelo ozola na ba condition mais ozola la caractère ozola la d'une manière confortable parce que ozokota na Capernaum lelo parce que yé azayote yope ozaye te soki azwaka na bamvule umela yope fo bamvule umela ata bobota madati moko me mutu ana na ye ata bobota malaire mo mutu amutazana minute na ye soki minute ekokanaki menga pe na ba seconde nanga kaso ba seconde ekokanaki ba tierce ekokana te donc yo tikala kozala ngate tango ba yoki Yesu azongi na Capernaum ya fanda merci de l'osala sensible et Esther chapitre 4 pendant na moni Mardoché tango yoki makambo alati saki nzoka tango alata saki elamba ya premier ministre elamba pardon ya mutu alokumu o elambe ko uta pa ya roi na kolie ko uta pa ya roi so mona verse so malati so mona verse nga no mona verse tena mona makambo na oyemso yo so ka verse mais verse za makambo mususu donc verse c'est ce qui veut dire accomplissement donc oyo nzambe to yokani na ye ndenge nzamba sali ezaki na famille moko na kati ya Bible ezaki na esclavagisme
cette famille là bazaki na ndeko na bango anyokola bango bela paralysie basala nyonso abika te bino pende ozolanda nga boye ma soeur mon frère papa maman na famille peut-être bozana mwana moko bozana ndeko moko aza maladif ou maladif anyokola bino makile sila l'air nyonso santé compliquée à l'air nyonso donc ba mbongo soki koti na famille ye maladie bati donc soki kaka mbongo esili maladie pesa nini esili donc maladie na ye eza maladie moko ezaka alerté na monde à ténèbres to ba moni kaka mbongo moko esoya na famille likambo fe kwe ndeko na nyokola bino lemsu mon frère oza lemsu moi sinon mutazana kawana famille to foyer na bino eza na esclavagisme parce que temps à autre moi sabelaka mobali abelaka lemsu ndeko zolo na biso de partout so comprendre okoma muto okoma komi tuna me libala ngo ya ndenge nino na bala banda na bala mobali o malade na malade banda na bala moi so abelaka belaka kaka donc okoma muto moko ke musala fo le kan hôpital moi na ba complication ko sakana te okota na hôpital okota na ok na famille eza na sa esclavagisme parce que ba bloka bino kana mutu moko wana donc ba source nyonso finance na bino et ko ça les puiser bokenika ko verser mo place ya ça si vous côté radio ya vous côté échographie ya vous côté vous commencez à kolemba na ba combat ba examen ba salisaka mukili musu ba tubisu biso to yebi yango te mais oyebi tout sorte d'examen ba salisaka na ba hôpital. Cette famille est occupée d'un problème. Bien mais problème est cause dans la famille cause appelle généraliser. Mais problème c'est cause à la mutu moko à sa source de base il y a échec à famille. Ma pèse moi forme mon gobo. Ba logo les formes o nzamba salela. Ba pèse ay forme moko spirituellement forme ya ba dépense. Donc nion so boko sal. Bande quand même basa l'étranger si ba lemba. Parce que batinda mbongo mais et comment le coup la coutume donc ba ebika so téléphone ils ont sonné c'est que y a maladie wani so gili sus et si ba lemba tellement alingi pe mutu wana mingi peut-être maman na ye ndeko na ye papa na ye atala bolamo eleke belo asalela ye ndeko akoma ko sala ka sina bolwa tinda kambo et azoko évoluer te azo tourner sur place mbongo nyonso na salaka maman belo na Congo papa bela ndeko bela et ça tous en a problème na Congo mbongo nyonso ekendaka ne loko wana musupe ko zala eza personne physique te mais ko zala situation moko boye boye ko zala matériel osala mbongo mofuta nyongo moko bolem so yo liate osala mbongo ti lelo ekendaka na problème moko songolo. Bien aimé dans le Seigneur, cette famille bazaki na problème ndeko na bango bazaki frappé na paralysie tamboli bazui solution te. Or mboka o bazaki ofanda ezaki mboka eza village moko eza confortable village à consolation mais tika na bisa o bien aimé bakobenga place wana esika batu babongaka mais so Yesu Masiya aza wana to bonga te bakobiso na famille wana soki kota église wana so kei et église so batu bapambo amaka bien aimé ko ocha makolo po yoka ona sam mais soki Yesu Masiya aza te oke kuna obala note opambo amate na pesa bino témoignage za na ba famille moko to yebi bazaki ba famille ba mbong et batu bazulu ko baki kubala na famille na pesa famille mbong mais lokwa Yesu Masiya za akite batu musu bakota kuna lelo bakoma olele yango moni même na likambo choix ba sœur to ba frère o basanga ka choix na ba intérêt na lingana lina ba bala mwaso na ko ba na mbong na lina bala ko bali wana ko za na mbong mukolo mbong ko sila yo nzamba pambolo ko na mbong ebele ko bala ko mi deku mwaso na ko na deku pa na pourquoi parce que tango kenda ki pa na ye Christ azala kite o comprenez que conforme moko ezawana ndi yango kenda ki ville bafanda ki village et ça village à consolation mais famille wana ezaki na consolation te. Pourquoi? Parce que Christ était absent. Yesu Masiya azala kite. Bien aimé, sans Christ na vie na oza nul. Ozana mituka bandako ozolanda nga obetaka tolo lobaka vous priez. Vous croyez prière c'est quoi? Moi je ne prie pas mais j'ai beaucoup d'argent, je n'ai jamais été malade. Oui. Mais qui sait? Ce qu'on a la fièvre pas beaucoup. Qui sait? Ce qu'on a la crise cardiaque au Koufi. Parce que sans Jésus-Christ de Nazareth, bien aimé dans le Seigneur, la vie est nulle. Parce que c'est lui qui est le chemin, la vérité et la vie. La vie sans Jésus-Christ de Nazareth, c'est pas une vie.
parce que la vie c'est Jésus-Christ de Nazareth. Donc bande bola na biso beta tolo na bozwi na mayele na bino. Okufa ta mort sibiti. Mais tika mutu andimela Yesu Masia lokola bomoyi. Azana bomoyi kati na ye. Mais cette famille basa qui peut na problème. Ndeko aza frappé na paralysie. Mais ba ofana na vie la consolation. Yana ba tebele na yebisoti abala na famille riche. Mais amona bomengo ngote. Donc au cours ça ne sika moko. Ba benye ngo place ya conformité. Et ça confortable ne sika on a ville ya consolation. Mais bien aimé so Yesu Masia zato za la consolité. Au côté compagnie a bien bazio na musala na Congo a. Compagnie a bien mettons yo cheka makolo. Oh mikolo ba ofuta soute. Compagnie ko batu ba bongila. Pourquoi? Parce que ça na Christ était. Sokozola na ngono yambi Yesu Masia telo kwa mokonzi bix. C'est une occasion pour nayo. Pour yamba Christ comme Seigneur et Sauveur. Parce qu'en dehors de Yesu Masia Nazareth, bon moyen yate. Ato ça le fort. Famille boyo bazaki na esclavagisme. Mo munyo ce qui na ndeko za frapper na paralysie maboko na makolo salade. Jamais bino nyonso na famille boko bima. Bo bima ndenge ni na famille parce que bona muta maladi na ndako. Au sala ba besoin na ko diriger. Nana ko sunga ita ko sala ba besoin maboko na makolo salade. Donc famille sans esclavagisme atato bimi. Il faut moko atika. Jamais biso nyonso ko ke de classe. Jamais biso nyonso ko ke musala. Il faut mutu moko atika la parce que toi na ndeko za malade. L'aime c'est ça cas présentement pour la bino. Oye prière à mokonde la kinde kwa tika l'aime su bosala ba tour. Moi na wana ninga bela boutique ndeni. L'hôpital pour moi ça la rotation. Esclavagisme. Donc ba condamner bino na esclavagisme bino nde boya boy. Famille boy mutu moko te. Ako oser asala seke famille mo bima. Boko bima ndengo na te mukolo monte ba mona porte ndako na bino ekangama. Because ça toujours au fond parce que mutu azana kata kotika la yemo te. Mukolo asala ba besoin na bilamba. Vous obligez faut que ça na kusala souhait. Batu ba ko tala bino de faut ba ko la bino ma. Lem su na kata mutema na yo. Okoma déjà na souci comme le ah Seigneur, anyoka mina malade ko zo atambo moinete. Peut-être liwa na ko za délivrance pour la bino. Parce que vous souffrez tellement. Vous savez que vous êtes comme un longate. Moi, je suis luka pour nous somba kiss. Moi, je suis luka pour nous salaboy. Famille est un esclavagisme na santé à tout monde. Famille au pesa qui n'est pas. Na ça esclavagisme na bango, ils qui ande comme ba. Mais ba fandi na ville, il y a consolation que ça est confortable. Capernaum. Si la Bible le dit, quelques jours après, moi mikolo tango eleki bamoni Yesu Masia Nazareth azongi na Capernaum. Bino lobi Yesu azongi na Capernaum. Yoka siko makambo lo. Toke papa diga. On a appris qu'il était à la maison. Ba yoki ete Yesu Masia azana ndako na Capernaum. Yoka ba kombo ba yebiso ya batu ba na ndako. Ba kombo ba médecin oyo sala confiance. Médecin na yebisa yo médecin a opesa kisima obikisa te. Yango moni ba médecin ba kufaka ba sali na nzai ba kufaka parce que même serviteur de Dieu n'a pas le pouvoir sur la puissance de la mort. Tant ba yoki Yesu Masia azana ndako. Toke ya. Et il s'assembla un si grand nombre de personnes. Pe ba yoki Yesu Masia Nazareth. Asangisi batu epele na kati ya ndako. Que l'espace devant la porte ne pouvait plus les contenir. Ngana zaka très prudent na makamwanza. Na ebisa Yesu Masia elo mote ko mami na Bible so na otanga verset wana. Otikele lekelanga ko salisanga. Na sa mutakondima. Molimo sato ayebisa nga penser na yo. Lokola yebita sonda profondeur na yo. Ayebisa nga penser na yo même d'une manière circonstancielle. Donc pour la période wana, mais pour un certain temps, il y a pensé qu'on a ni. Dans nos méditer makambo, nazo benga ML de Paris, ndako Yesu Masia zaki na Capernaum. Mutu mo comprendre ngate. Au mon église, lelo, eza ndako Yesu Masia pour benga ndako nzambe. Mais lelo eza na ville musute.
Lelo c'est un village à Capernaum. Donc c'est-à-dire lelo le sambo et ça le sambo il y a consolation. Prière à lelo ça prière il y a consolation. Il y a un mutema mutumo vous allez consoler. Il y a un ebisa muto na oyebisa. Au senti oyaki peut-être na kolela na beketi. Mais au senti joie mon akati mutema no lelo. Au comprendre que lelo ça qui makambo consolation. Yo ka Bible soloba était asangisi ba de belé au espace na kati anda. Ezaki muke. Donc batu musu bazaki wapi? Loba na micro ya eti. Urevagate. Alléluia. Batu musu bazaki wapi? Libanda. Yango bandeko bazali libanda bozala très prudent. Ils ont la révélation au fond la pona bino bandeko boana libanda. Même bandeko boana kati. Ko fanda na kati. Et lobito ozwa biya. Ko sala libanda pozu moyen okota te to sepela na libanda. Et lobite ke ozwa biya. Mais ça li kama comprendre. Alléluia. Bien aimé, Bible lobi espace na kati anda. Ezaki muke. Ouais ko contenir batu wana nyonso. Mais Yesu Messia zo il leur annonçait la parole. Abando pesa bango basingate. Ando pesa bango ba maite. Ba mungwa te. Abando sokola bango te. Mais abandaki côté ya bango liloba parce que dans la parole il y a tout. Santé ça na liloba. Kotombo meza na liloba. Nyonso zo luka eza na kati ya liloba. Azote ya bango. Tokesiko ya. Bato famille wana bayoki Yesu Masia aye. Tama songi na Capernaum ndesiko. Bato wana basalini. Des gens vinrent à lui. Bato ba memeli Yesu Masia Nazareth bien-aimé. Na yena bandeko wa likolo yaya. Asala tour. Pour lelo nzamba consoler mutu. Lelo okota na ville, na village mo confortable. Okota na village moko o soki batu. Batambula makolo na village wana po ba moyen ezala na nutemi tuge kota. Et sika biloko kota ka nzamba kota sela ngo ba oyaye. Azanzambo alinga asala makambo ekokani na ndenga osalela mutu mususu te posoka salelo makambo ekokana bobi mandengi moko yango fo salelo makambo koleka o mutu mususu azua po a comprendre que yo osaye te yo osaye te nine zolo ba ke fo nzamba salela ka ndenga salela ka nine zolo ba nzambe fo tambusa ka ndenga tambusi basali mususu ndenga tambulwa na Abraham ndenga tambulwa na Isaki te me basa papa na mwana ndenga tambula na Isaac ndenga tambula na Jacob te mais Isaac mutabota Jacob pai papa no akoma te yo okoma et pai mama na bino akoma te yo okoma papa na bino ndako atongaka na kala bando banga ye po ezalaki ba forme ya bandako ya kala mais bando mona ngo ndako ya kitoko mais siko yo lokolo zayete moye otonga ne tata bino tongaki ezate tant yo otonga ba nouveau modèle. Est-ce que vous comprenez que vous êtes en train mais ndako na bino sotali ndako na bino bandomo na ndako danger na quartier na bino mais nzoka tata na bino ndomo na ngope danger mais nzoka pano esa na ngo danger te po ba forme bandako wana tikala lisusu te na ebisa kioti papa na bino bando tambula na vewe aso tambula no ba opese lokumu permettre ngana lo ba koko na biso luambo akumi si vewe ateli vewe nzembo posoko sombi vewe na époque wana oza grand prêtre tata na bino tambula na vewe mais ba bosa na pe ba kiule ko ya forme ka ya vewe meza vewe te so tambula na carte tata bino tikela o vewe wana ba bengi o mutakala yango muto vewe azule ngo yo kati ba commission ba commission tata na bino yo za tata na bino te yo za tata na bino te yo za tata na bino te ya ona ebisa jeune sœur moko so mama na bino bota ona césarienne yo okobota na césarienne te po yo za mama na bino te okobota na césarienne te so mama na bino alela na vie yo lela te so papa na bino alela na vie yo kolela te problème sundenge yozo sambela eza ndenge papa na bino na mama bino basambela te papa na bino buka te baliasa bakoko na ye abandeka kokolela kondimela coutume onoko alobi boye toke na cimetière koloba mais yozo ke koloba na cimetière te yozo loba ma famille est dans l'esclavagisme Jésus-Christ de Nazareth est mort. Est-ce que somona ke yoko gana mama na bino te osomona ke yoko gana papa na bino te
Papa na bino loba na cimetière. Baya na bino baloba na cimetière. Mais yo sa koloba pa ya muto na bomoy. Osa koloba pa ya muto akufa te. Bango baloba pa batu bakufa. Mais yo sa koyebisa moto na bo na bomoy. Qui s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Bandeko ba yoki. Ba comprendre que ça li kambute cap. Ya oke na cimetière tata. Olobi ni papa bando kufa. Tana mukumba to tikana to kota na boumbu. Ya ko bela bela tata zo loba nini. Balobi te. Biso to abatata te. Biso to na temps oyo. To na mutu moko ya na Capernaum. To zela ka mutu ngwaya. Ndenge simbi te. Mais so mutu wana na kutani ne makambo sa nini. Eko simba parce que il a un mot. Ana li loba koloba. Pour la vie na yo ya Jésus-Christ qui a un mot pour dire dans ta vie. Il a un mot à prononcer dans la vie na yo. Kota la bambula te. Soki abangwe umeli. Na osambela nzambonga na sambela. Jésus-Christ de Nazareth. Ya yo umela te. Ya yo umela te. Ya yo umela te. Ateza na fin fond. Azwa ngwati de la yo. Akomiso lokola moi sa perte de sang. Oh. Soki Yesu Masia ko uta kota rapport. Ake pambo na mutu mona matete. Na otala lero soka soleka. Ako leka te ko telema a. Ako lo bali lo pona mutu moko. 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 Que le bon Dieu te bénisse. Qui te bénisse. Qui te bénisse yaya. Yo ozondi mana osambeleza la yo. Yo ozondi mana osambeleza la yo. Posa motema no kokisama. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Au contrôleur. Jésus-Christ Seigneur. Mutu na mutazana ndenga zo moni la nzambe. Mutu na mutazana ndenga zo moni la nzambe. Tala makamno ko tala muninga te. Moi ça perd de Satan wa simba ki ba msuba simba kite. Mutu na mutazana conviction na ye. Na zo sambela nzambe. Koloba koyaya. Eza tangu takoluka mutaye bisolika. Mais attends Jésus-Christ de Nazareth. Yenda lo balika mpona yo. Ata patron zo lo bateli kambute. Ata maman zo lo bateli kambute. Ata famille zo lo bateli kambute. Mon sikoli nanga sana pomo. Akolobelanga. Akolobelanga liloba. Moko. Bien-aimé, Bible lobi. Yoka papa. Basuye. L'éternel Dieu vivant. Il est Dieu. Kolanda te ya landa koto. Que la grâce de Dieu soit sur ses frères. Il a compris ce qu'il a fait. Ngana ebe logote. Papa sanka maloba. Kokokisa na zala na ngote. Na kokate nane lota kokisa. Samba lobina ka de la fois loba. Soko lobinga na za sima maloba no pona sala nini? Pona kokisa. Yango na yeka pona loba. Na yeka pona loba. Oya kondima liloba nde yango eza bomoi. Kozelanga na singa te, kozelanga na mai te, kozelanga na mafuta te, mais zelanga kana liloba na nkolo parce que c'est seul Jésus qui va dire un mot dans ta vie. Ngai na oyeba te so mona mo zo comprendre. Ate la mat la la message pour na yo. Ce que lamba ya basakoli na tabernacle ezaki significatif. Ate lamba na nga lelo te ya yo. Etaliso Yesu Masia atombwama. Etaliso Yesu Masia netolama. Etaliso Yesu Masia Nazareth sans cholama. Tabaye. Balobite. Baminga nga balobe loko yate. Mais comme tant musiko, loko to yoki mutango zongi na Capernaum. Toke de kutana naye. Nazo kantsala nzu na famille na bamsuba koloba. Mais toi na rendez-vous munganga wana te. Munganga wana bapesi batonga bapesi bakise loko salami. Te. Kolela nanga solution esate. Toke de parler loko la zongi. Toke. Mais Bible lo ba bandu ko ya. Bible zo lo ba memie na 4 personnes. Mi baleli boso mi balena sima. Pourquoi maboko na makolo esala te? Ba bandi ko ya. Bazoya. Na inalo makamba ko ndima. Na inalo makamba ko ndima. Na likolo makamba ko ndima. Kondima na ngam tela tinga veste lelo. Na yebisaki nzambe. Tata so osekisi ngate. Otinga ngana kolela. Na olata veste te. Lokwa to ana tangwa ko tia putulu te. Eza tangwa ko pasola bilamba ya mtoto te. Na pasoli elamba ya molimo. Mais physiquement, naza na tangwa passe, naza na tangwa désolation. Naza lokola oyo wapi? Roi so luka bomanga. Mukile telemi. Naza su na consolation te. Yango moina la ta veste. Eza te. Libosa peuple na yo. Na otika na chemise. Ate lamba liputa.
na lata mais veste na lata te elamba esengo lata ndeni mami sozo tanga na mutema pasi na telemi na mbeto na fandi na mbeto mutu azate mami sozo lela mimi sozo tanga na otuna nzambo za pe obenganga est-ce que ko pesa nga adresse te ko pesa nga adresse ministère ote soki sa musala na yo ozolo banini nzambe nanga ndenge Ritsa kangama ki na nzamba Naomi mutu monga zo kangama na nzamba de la foi mutu monga zo kangama na nzamba de la foi aza nzambe mosusu te yango na précise ko comprendre nzambo zo ye kamela il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth nzambo alonga ne kulusu les gens ont compris balobi te azongi ndenga zongi makambo esila soki ma misu na yo eza ya pasi na tango nazoteya na suka losambo oyo ekoma ma ya misu ya bolamu ya nzambe awa ozolela po probleme elekeli yo me elekeli nzambe te elekeli Jésus-Christ de Nazareth te yaya baye mpenza na mutu bakomi na porte moye bakota eza te nazokanisa mosu akopesa mpe likanisi namoni tozonga bamisala tozonga te ndeko atémoigner alobi moni grâce eyaka air nyonso te il faut saisir l'opportunité quand une grâce est présente devant toi la grâce est une faveur imméritée et loko ekoki no te so se présenter yambango yango moni bato bayambaka liloba ntango na oloba bakomisa ngo vi na bango baza bato siko baosaisir parole na temps de la grâce ndenge na oloba siko ndenge na oloba te après culte parce que naza na temps de la grâce oyo wapi loko na tango kala mafuta eza na yo kochauffer c'est le temps ya koprofiter on a lobi oyo yambiango ekomi vi na yo enga na avancer nazanga na pouvoir ya koloba so yo ndimi yango kolo liloba sali nini akokisi naza kolo liloba te moya kokota eza te batu batondi ti libanda protocole opeso place te oyo okota awa na service nde toza na codef oyo mama Isabelle bakambia protocole baoyebisa yo frère est-ce que ozomona ta yo moteke batu ba libanda na kati place ezande et puis boya su na mutu boza 4 na mutu malade bo chai place atona tomba komi tozonga te lobiko eza lobiko eza na Capernaum na ndako oyo Yesu Masia azali Jésus-Christ aza Jésus-Christ aza bien-aimé ndenge Yesu Masia Nazareth aza ce qui veut dire lelo ozwa consolation na yebisi frère ozwa consolation na lobi ma sœur ozwa consolation ata mutu anyoko la bino aza na famille umeli lelo spirituellement ata oye na ye te mais spirituellement kokutana na Jésus-Christ de Nazareth chômage ya mobali na yo pasi na yo problème na yo ekokutana na moto asala yo po problème no eza na kombo mais écoute na kombo ya wa kombo il a reçu le nom qui est au-dessus de tous les noms car il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Na komba Yesu Masia, Yesu Masia sani. Irofukama. Yoka ya na memelo consolation. Lelo ML de Paris eza Capernaum, village ya consolation. Na zolo bano pana na zote ya yoka passe. Maintenant on a rejeté, on comprend que outi na kati ya ville ya consolation. Est-ce que ça me doit comprendre? Baye na mutu oyo. Tant baye moyeba kota ezati. Makanise bandia bato bondima. To matani na batolo. ML de Paris des autos matana batolo. To zwechel wapi. To banano ndeni na mbetu to memeli. Teto mata. Muta bondima. Ate loko ezate. Vous pouvez permettre à Mata. En mon escalier, place au Outa et Yebanite. Parce que la foi, c'est la main qui reçoit. Yaroba ne Bayemi. Kondimeza le boko ezozo. Soso tche le boko boy. Vous avez une facilité, vous avez une chelio. Bato bacha le boko nanzela boy. Bato baleka basalani. Mais où a kanyine mabo? Osani. Parce que si on le meza tendi boy, ezola kisakina na posa bocha le logo a. Alors kondimation que telemi, na bisika où le logo ezala rate kosani. Ekozala.
Na éviter na théo ndenge. Na zo bisa soko ndima liloba te, ndima misala ya liloba. Bakomi alobi tomate, bamati. Na éviter poni nzamba sepele na zo na mateo. Bamati. Na réaliser makambo ebele na verset ya moto a frappé na paralysie. Comment t'as Nicolas Batol fait ça la bruit. Même t'as ôté ya kuneza le roi des rois. Qui es-tu au déranger Jésus-Christ de Nazareth? Qui es-tu? Christ a sauté. La Bible dit il a sauté enseigné bango parole. Donc on a Nicolas grrr grrr grrr. Tombola et dans ta logo. Pierre va comprendre. Pierre a kata lito. Pierre se déranger Jésus-Christ lito et salini. Et kata. Mais mon colonne Pierre a bima penza. Non c'est le commentaire biblique. Pierre a bimi a tali batona likolo. A comprendre que moni ben tessel la kondima. Batu a maître. Bango ba simba bango te. Bata kondima ba simba bango te. Bata kondima ba zaba intouchable. Parce que bango ba yaka na biloyi pa ya mokonzi. Ndenge mwana biso ayembi awa na lobaka. Obali mobala muluba yebela masango. Parce wana boyoka na malam. Babo kilo bako betelo tolo balobi wana za mwasi o ayebi biso nde toliaka asaka malamu na biso. Moye batu ba simba yo ezate. Atoza no mukongo. Atoyebi ko loba chilu bate moyebi nde maliaka mwana ndakala mwa pondwa mai ekoleka. Batali balobi azana biloko bazana biloko o mukota sala nini. Moye to kita bango ezate. Batiki makelele bamati bakomiti na niveau bakomi likula batolo yo bali kanisa to longola tolo siko tolo ko longola mfuza na batenai bongo ndo benda basete siko soke na Jerusalem ngafona kende kuna na keyeba makamule bandako ba construction bandako wakuna ezalo ka ba construction awati babando tonga bandako na ba matériaux moko durable. Mais batouana ba komi na niveau ba longola tol. Yesu azote. Yoka grrr. Grrr. Wana Petro osinalela musika. Batu noti. Batu na yo. Bo tanga na zote na zomona mo mobulu na fixer misu ba mokamba sécurité. Eza langage mobiba. Pour que c'est mais na zo comprendre te. Tant on fixer misu tant yo tala limana oluka yeba ni lezo leka. Donc Yesu maswa ko pe ko fixer Petro misu. Pour tel passer que mutasala ba makambo za ka bien. Yango monita makata litoi na botola ka mbelite na zongisa la kai poso to avancer akati su musu no sanini na ozongisa sikota la Petro osinalika na musiko na commentaire biblique osinalika batu na yo bamelo biloko so na parti bango oliate batala ka buye to le longwe bazui mutu wana mutakondima za mutu a risque. Balobi ko simba te. So ba simba te c'est bon. Outi kone simbite. Ngana okoke na ote zo simba te. Ngana yote. Yo pozanga te. Tika ngana sala nini? Na kende. Parce que batu wana ba ko mona ba conseiller. Moi bokota awa ezate boke wa. Kuna na place ça. Batu kuta ko sakana te na ML de Paris na Libano. Moi okota ezate. Moi ezali bisote. Bino boza bisote. Bisope toza bino. Yaya bamuna kanga Yesu azotea amona mutu na likolo akitela ina se wana mutandima kibate soko buka na bassin mutasala bassin za wana soko buka na bakoti mutu asala koti aza wana so ipa buka na mutu abuka na ka mutu parce que mutasala mutu aza wana. La Bible dit c'est Jésus-Christ de Nazareth aza réparateur ya brèche. Ils ont compris ces versets bibliques et balobi akitakuna atakufi asa isika bomo ezalia kozonga na bomo. Yono déclarer mutu moko za na liwa ao mutu moko babi fina ose suki na yebi oye kokuta na mutu asa bomo we ukuta na Jésus-Christ de Nazareth oya sondi mavina yo ezonga na bomo santé mbongo na yo nyonso ayo musala na vie chrétien na yo ezonga na bomo. Et c'est là au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Le leko songa na bomo. Le leko songa na bomo. Parce que mutaza na kati ya ML de Paris eza Capernaum na lelo eza moto aza
bomo epai bomo ezali kufe pusanaka te esika mwinde ezopela mulili epusanaka te Yesu Masia o azali pole ya bomo ina yo nazo dekare likolo ya mutu moko na kondima mulili ya vie na yo et disparaître et cela au nom puissant et ça la melo kola ntsama na kondima na yo et ça la melo kola ntsama na kondima na yo et ça la melo kola ntsama na kondima na yo et ça la melo kola ntsama na kondima na yo bakitisi mutu tango tiwana eloko makasi oko simba lelo ezake yoza bango te yoza yete papapi omoni yeso batie kate azotambula normal mazomona kengako bachanga kate bongo ye kutu mutazanga elamba kolata ye mutazanga musala ye mutabelaka ye kutu ba parole na voyage simba kate nga kutu ba démarche ça déjà na ambassade nga kutu makamuna ngezo simba ya ye kuno ba banda te bo yako voyage liboso nanga est-ce que ye penza yako bala liboso nanga ye oya bota na ye wa longola bazem est-ce que yako bala liboso nanga est-ce que ye penza ko obika nga kuna zana ba docteur à l'étranger ye zana docteur na Congo est-ce que to kokana ya otika bango libanda okotika bango libanda okotika bango libanda na lobina ndeko moko kotika bango libanda yo kokota bango bakokota te kokota na yo ekosala pe na suka te okofanda na bisika liboso bango bakotikala na libanda me yo okoma na esika ya liboso wapi mutakondima makambo wapi mutasondima makambo wapi mutasondima makambo lelo na sati feste lelo ndenge nzambe alatinga feste ndenge nzambe pa kolatisa yo esala meloko na nzambe na kondima na yo esala meloko na nzambe na kondima na yo les justes vivront par la foi kondime koma vie na yo o vivre bikamwa na nzambe bien aimé moto azalaki maboko esalaka te bato makolo ezosala bato maboko ezosala me bazwi makasi bakota te bato bamona opamba na kangi bakota te nde naloba bato babundisa cfc baotombwama te lokola eza ndako ya nzambe ya Jésus-Christ de Nazareth soko bundisa ngo se ozamu ta Jésus-Christ de Nazareth te celui qui n'est pas pour nous est contre nous celui qui n'est pas avec nous est contre nous oya zaki na Yesu Masia Nazareth te seka za mutu na biso te ezali kama Israël na ba Philistin nana nga mwana muke kama kolite bokolisa nga pete bokolisa nga te nakutana musala nzambe molobi na RTN sazo yebisa makambo bana nepe basambela bayaka prière ko defa alors bana bayaka kuna papa na yebisa bango baya abi omono zawana ya na makambo nzambe abi oza mwana muke ay bakolisa hote wa mwana na sepela kina ye okomisa yebisa mabina mamoni bolingo ezobongisa bato ebele wana kala plusieurs années passées c'est un vieux so na fani nena zo iloka sika alors bi bolingo isala bato ebele bola mais bolingo pe boma bato ebele bafunda ye na ba tribunal bandima kosala PV mettons basenga adresse ba ke kanga bolingo azana adresse ti le lozo boma bato mais adresse aye ya la plainte ba osala alobi na ngabo e papa alobi na nga de la fois nazala ko tona mususu na ngabo ba ebisinga e pa mutu mobi passer de la fois za kuna nabi bazai kuna Moïse matuta babi Moïse de la fois za ko tona toko baye abi na nga to pesa ni bakota abi na nga bako miso mukolo to za mwa muke ozolo baloko mukolo moza mwa na oyo ka ekaka pa mukolo bafanda akimia abani musala nzambe kala mingi te abandi donc ça dit l'église pas na bango wumeli na makambo nzambe mais abandi musala nzambe kala mingi te siko lokwa responsable bana ne baza alors ba komiso mukolo te wa mwana ozolo balokwa mukolo moza mukolo te na fandika kimia alinga kende kwatika ngana ba suspense akeya sali depa azongi mais oza mwana liboso batu te ya basala nzambe pete oza mwana liboso tata yaona na bisa okaka humilité wana kaka akena ye alobi na aka mwa kena ye bokolisa ngate na za mwana liboso batu te mwana liboso mutu songolo te mais na za mwana pa ya tata o tata lobi na sala yango na osala nini na kosala mwana mayela loba lokola tata na ye kamba tu asimbelo moko mutu wana kuwe tangwa kuwe simbelo ko très bien tangwa kuwe
bato nyonso bazalaki na salle bamoni Yesu Masiya kati enseignement bayokaka bao bazalaki na porte baotombola mitu bamusu bapusani na kati ya salle bazotala nani wana moto batiaki kate oyo 4-5 personnes batiaka te oyo 10-20 personnes na famille na esclavagisme batiaki kate nani akomona ya ko réussir mais liboso Yesu Masiya ya Nazareth mutu wana tombolisa bato mitu po baluka ye atombolisa bato mitu batala nani yango wana oya kuipa Yesu Masiya asali nazo biso ya nazo bwaka ona sama kola Yesu Masiya bato bamona o inutile bakoluka o na présence ya Nzambe na présence ya Jésus de Nazareth nde bisika bakoluka yo nana sondi mama kambo nana sondi mama kambo bakoluka yo yaya bakoluka yo bien aimé bakoluka yo yabo pesa biso son bien pardon bakoluka yo bien aimé na yi bakoluka yo na lo bakoluka yo ata ba baza à l'étranger bien aimé na mona mutu o ba yana poto ba bandai ko sunga mais ya komo tindira bayane biye po ba ya ko tala bango na Congo na so bisa yo okoza suna via dépendance te na ebisi oko dépendre suna batute bandeko baza l'étranger pe bazoni okwama okoiko umela tena ko dépendre na bango pe bazo luka yango Nzamba tombola yo yo poko makotindela bango yana sombeli yo pièce olinga na tindeli yo yana sombeli yo biloko olinga na Congo na saleli yo kolimo ka bambisa okauka e uti Congo ekepe na Europe ekepe na Amérique ekepe na Asie wanyoko mingi na osunga yo mais ekoma tango yo pe ko sunga bayana yo mutu bachaka kate même kolo wana batu nyonso baluka bamona ye batu nyonso baluka batala ye na ote yo avec un témoignage vivant so batu bakanisa ki balobi bako umela kana ML bakosanga esika okende bakozalaka kaka wana Nzamba mona papa ema Nzamba mona bakolo ML de Paris parce que bois tout osaleli lelo soko kondima te yaya soko kondima Nzambe kaka te na liloba ndimata misala na ye na espace a inane ba témoignage belé yo Nzamba salela biso poto kumisa ye Nzamba salela biso poto kumisa ye abiki sa vegle lobane ko lobate ma vegle ko ko kanga motema te ezana ba église sali ba 30 ans ezana ba église sali ba 20 ans ezana église sali ba 50 ans basangisi pe mbongo lopango mezo simba te mais self c'est na Nzambe nini po Nzamba sunga biso toleki bango ne lokote kaka ngolu ya ofele ona zwi liboso tata yango biso self c'est to eko panza sango tokoki na biso te mais na ngolu na Nzambe o to sali makasi te asungi self c'est yango to eko panza sango na okokate na kokanga monoko te na komi lokola aveugle na kokanga monoko te bolamu eleke belé na kokite ko kanga monoko yango nazo panza sango na yebiso Nzambe alatinge lamba lelo Nzambe wana ko latisa we lamba esengo Nzambe alatinge lamba lelo Nzambe wana ko latisa lamba esengo na yebiso to na ta consolation osana kati ya village ya Capernaum osana kati ya village ya Capernaum obengami na kembo na Nzambe nana zondi mapenza makambo na oloba na ye nana zondi makambo na solo na ye soki Yesu Masiya azalaki nano te yo mona ki passe Yesu Masiya azongi na Capernaum Yesu Masiya songi na Capernaum ayepa kutana na yo yaya nanga na lobi tango moto ya kuei Yesu atali batu na likolo atali muta malade atali batu na likolo tango atali bango bapesika foi est-ce que Yesu Masiya ko consommer foi na yo Yesu Masiya ko consommer foi na yo Yesu Masiya ko consommer foi na yo Yesu Masiya ko lia foi na ye na tongo lelo nana zondima bien aimé dans le Seigneur nana zondima na osambela Nzambe yaya lobi tango ozobima na ndako batu batuna yo uta wapi yango batu batuna osali ndenge nini yango batu batuna yo yaya coup de téléphone a pambo zo yoka maya miso ezotanga bazotuna yo muta kufite bolamu wa Nzambe leke bele na lela ki pona passe mais lona komi kolela pona témoignage pona bolamu Nzambe azosalela nga oya sala kilo baza capable de sala ngolelo yaya soko ndimate yaya ndimata Nzambe na osambela Yesu Masiya Nazareth soko za na confiance c'est pas ta confiance n'est-ce pas ça inane yoka révélation mwana moka ina ndako loba yisinga mosali na Nzambe mwa bi papa ozoyeba erto banda HPD alobi ko banda HPD na bisika to sombelo paon esali 9 mois calculer papa na lobi bana na boko mbata ba chiffre nga nazo mona te metala Nzambe yeko yebisanga de la foi ozo rêver chiffre 9 eza chiffre à temps yango na déclarer mutu azana 9 mercredi oyo na lobi yo po témoigner
soki nga nalataki elamba liputa nazolela, soki nga nalataki chemise ya pamba nazolela, lelo nzambe alati nga ta mwa veste ya pamba oyo, nzambe alati so elamba esengo, nzambe alongolo elamba botutu, alongolo elamba kolela, alongolo elamba minyoko, alongolo elamba beketid, batu bakamwa yo yaya. Oh yo zangate yaya, yo zangate yaya. Likambo mutu muswa kooswa na 10 ans, muta ondima kooswa ngo na inane. Eloko muta kooswa na 30 ans, muta ondima kooswa ngo na inane. Nalobi ya yo ezatana ba semaine. Nalobi ya yo ezatana ba jour. Nalobi ya yo ezatana ba seconde. Nzamba sale lolo lenge o batu bako salela yote. Nzamba sale lolo lenge o batu bako salela yote. Bachaye kate, mais à cause de la foi. Ya bijou. Le premier dans un poste ça va tuer ba sambela ba senganza. Le premier, Esabe Batuba Lamba, na Kodef, Batuba Lamba na passion de l'autre côté, Batuba Lamba dimanche. Si le premier, tu es collé sa mokonzi, tu es laissé sa mokonzi, tu es laissé sa mokonzi dimanche. Nde mokonzi tango akolia kama sanjoli, parce que yo le premier na terra Bouddha, oya na témoignage, na moni mutangote, ngana ibsa batakondima, ngana na makoyo koksate, ngana lobaka. De la foi lobaka na ekaka ondimika esalami parce que Jésus Christ c'est la bateau basali confiance alors be sengo na muto andimika sina na moni te muto azanga tina me bato so bazoluka ba mona e aza wapi Yesu Masia taliban de connaît alobi mon fils tes péchés sont pardonnés les sumuninza makolimbi sote les sumuninza makolimbi sote tango zu décision tiki otiki mabe ozui décision otika mabe okomi muninga Yesu Masia Nazareth. Nde Jésus Christ va dire un mot dans ta vie. Na bondeli nzambe leader ya famille na bino ezala yo. Na bondeli nzambe leader ya famille na bino ezala yo. Na bondeli nzambe leader ya famille bino ezala yo. Na bondeli nzambe leader ya famille na bino ezala yo. Ya na se ezala yo. Ezala yo mwana ngo nom de Jésus Nazareth. Ezala yo. Ezali kamba kondima. Nazane loka opia ote yaya. Na memele oka liloba nkolo. Soko ndima ngo sali ba effet. Oya kotika mutu te. Oya kotika mutu te. Na kotika la koloba ngo te. Ndenge bango balonga ndenge yo pozo longa. Ndima ta témoignage yaya. Est-ce que zote ya yote yaya? Église ina nata yo moko. Ya yango batu musu bazolangwa. Balobesa nzambe te na tuni donc nzamba zaka limité. Satan ndem tazaka sans limite. Poni tozo renverser makambo. To verser makambo te. A otika la nzambe. Nana mwana na oloba lokola mwana. Mais mwana pas na hote. Et pas tata nanga. Et pas tata nanga. Mon frère toi ba jeune. Et ça na jeune muso azo tambola zo kipe prière te. Mais yo ko ipa Yesu Masia ça. Mais il faut pas luka ba tala yo. Il faut pas tala yo papa. Jeune garçon na kata prière otika la lolenge moko. Basolo ba to betela. Basolo ba unyes ba kokoloba. Mais bateau baso mono inutile. Il faut pas yako senga pana yo. Il faut pas yako fanda pana yo. Il faut tangi sa bango pour ba comprendre que bano kitanjili pamba te. Nazote ayo lokola mutu aza na victoire. Liboso na nga drapeau ya gloire à Yesu Masia zo pepa. Tout ce que je fais, tout ce que je déclare pour la gloire de Jésus-Christ de Nazareth. Na robomba te. Makamna oloba so za muto za contre mona muteme evimba. Nzamba mono mase. Muteme zo vimba. Mais oya nzamba zo comprendre te nzamba ngwa sala. Tika ngana loba. Nazaki na pinzo ya kolela. Siko na komi na pinzo ya ko sanjola. Ya ko sanjola mokonza bakonzi. Ya ko sanjola le roi des rois. Na yebisi nzambe na zamuta kondima. Soko zo tika ngaboy. Soko zo tika ngabo no yebisa peuple no nini. Nalingana te abango kaka nzamba Abraham te. Nalingana te abango kaka nzamba Isaac te. Nalingana te abango kaka nzamba Jacob te. Mais nalingana te abango pe nzamba de la foi. Ozaki nzamba bakoko nanga, le nzambe nanga, lobi okosa ya bakoko nanga. Il faut na témoignage. Maman nanga nzambo atika kate. Nzambo atika kate. Nzambo atika kate. Na éviter so mutazo comprendre. Tango moto ya kuwei. Yesu taliban Quel bango Papa quel Yesu foi. Yesu allé foi. Yesu allé foi. Yesu Masia allé foi. Jésus que Nazareth a zoli foi. Et ça li kambo vie changer. Et ça li kambo vie changer. Et ça li kambo vie changer. Et ça li kambo vie changer.
vie échange. Nzambo na sambela. Na kati ya balabala kala mingi te totika. Na bandeko ba na kati. Na ba oba libanda. Na chema bolongo na se na balabala. Koloba Yesu Masia Nazareth. Soki mwana mwako osala 3 mois. Na Kodef awa 5 ans na lembo. Lobo ambete. Lobo ambete. Nazo sakola oyo Nzamba bomoyi okutana na nga obenganga. Kitina se lokola moi. Kola simple instrument. Yesu Masia Nazareth. Na sambelio. Na sambelio tata. Ano ba okata. Azo bano misuba osangeloka kolia. Ba misuba soya makolo Nzamba. Ba misuba ndai ubetela na ba mvula tomba zo zonga po asangi transport. Mwe latia sana mbongo. Mais Nzamba bomo isan mbongo Nzambe. Mais mabote ezate. Sana mbongo Nzambe. Mais tala likakusule zo tungisa. Mabolongo na ekiti. Naza pamba liboso na yo tata. Naza pamba liboso. Soko ndima batu oyo. Mananga. Kondi mananga longisa libota na yo. Mabolongo na nga na balabala oto kotika kalate. Yesu Masia Nazareth. Na kiti po yo matatata. Mabolongo na se na balabala yaya. Na balabala. Na balabala mo santu Santa Baba. Mo santu na kiti. Tita. Na kiti za. Na peuple na okufela ne kulus. Na zamo ba. Que mes larmes coulent. Ngana te. Kulus. Yo basala babola. Ya. Misu nanga zotanga. Misu zotanga. Maya misu nanga zotanga. Nzamba biyano. Jésus Christ Nazareth. Nanga tanga yabana na wetanga. Natangisi pinso lipo na bolamu na yo. Eleki tel mebele yaya. Mwana nyonso azo comprendre tino bengelanga. Mwana nyonso azo comprendre Nzambe tina. Otelemisanga na ba témoignage vivant. Bazongi sa confiance pas ina yo. Oya zongi sur leur confiance. Ya maya mi ya yetanga te. Nazo sala bonganga na o Yesu Masia Nazareth. Be moko matana ekulus. Moto moko benga Nzamba matana Nzamba kondimana. Pendant que mes larmes coulent, Seigneur. Oh, le Dieu de la Bible. Mwana moko. Yo moko benga kanga. Kolo benganga. Pona suka te. Tio benganga. Pona suka na nzela te. Kolo benganga pona suka na nzela te. Obenganga pona suka na nzela te. Obenganga pona suka na nzela te. Olegisi biso na aimé de Paris pour confirmer ministère. Tata yom to benga peuple no po ba komatia. Nazana téléphone na benga bana na yote. Nazana makoki ya koluka bana na yote. Mais yo kutana na bango na ba fin fond ba uta kanza. Bazo kata pongi kole koma lokola charge. Kolonga na leli bano balela te. Na lobi pona batunions tout est tata. Tango yena tomba Lazare, olobaki Lazare sort. Olobaki te que le mort babima. Motanga ki Lazare parce qu'il y avait une précision. Zamba lola. Bana na nganyo so baluka ayo. Ata batu basana ba parcelle voisine. O nkolo ba pambola mana nzela église. O nkolo ba sepela na église. Tatande na chema bolongo na se. Ndenge ma misu na nge tangi. Na bana no ba utaka de partout. Na ba sa aux environs église yo nzambe. Ba sepela ko yambango de leur cœur. Na sambelo kwa mosali na yo. Tata bilembo salama. Tata bilembo salama. Yawe confisé kota na kaya banguna. Confisé kota na kaya banguna na bango tata. Bato bacha bango kate ba luka bango. Nazomona Yesu Masia. Olobi mon fils. La Bible dit Jésus regarda leur foi. Atala ki foi ya mutute. Atali foi ya bandeko na ye. Yawe tala kondimananga. Yawe tala kondimananga changer situation na yo. Yawe tala kondimananga changer situation na yo. Nasia bitumba pona musala na ye. Nasia bitumba ya rochola. Ya humiliation pona zo sale la nzamba solo. Zambo bazo finga. Zambo bazo chola. Zambo bazo sala ba complot. Azala nzambe no Jésus Christ de Nazareth. Azala nzambe no ma sœur. Azala nzambe no mon frère. Pendant que bazo tonga, pendant que bazo finga, pendant que bazo sala ba complot ko sala mabe. Zamba tombola yo. Zamba tombola ka yo yaka awa. Zamba komiso na destinée. Zamba simbiso bilaka. Ndenge moto kondima ya bandeko na ye. Échanger ki situation na ye. Kondima nanga. Kondima nanga. Maya misu nango etangi.
Yesu Masia sepela ma miso mosali na yete. Ma miso nango etangi pona bolamu nzambe tata. Na lobi nzambe ona salo bolamu. Likamuni eko aussi la tena vina yo. Problème ngo sali combien de temps? Problème ngo sali combien de temps? Problème ngo sali combien de temps? Ce qui monte à 38 ans na piscine à Bethesda kutana na Yesu Masia bika. Ce qui maman azaki courbé 18 ans kutana na Yesu Masia. Moi sa maladie pendant 12 ans akutana na Yesu Masia. Problème no ezanine. Problème no ezanine. Ozali on a Capernaum. Ozana vie la consolation. Il y a quelque chose qui va se passer dans ta vie. Na sambela nzamba solo Yesu Masia Nazareth. Na prêche à Jésus-Christ ressuscité. Azaye moko asekwa. Nzambe muso asekwa zate. O azana bomo etile lo so Yesu Masia Nazareth te. Na bano déclarer Yesu Masia Nazareth. Atombo mana vie na yo. Atombo mana liboko na libota na yo. Ta famille est dans l'esclavagisme. Mais Jésus-Christ va dire un mot maintenant. Jésus-Christ va dire un mot. Alobina ndeko oyo. Nana laliso na mbeto. Nana laliso na mbeto apasi. Na kota famille na esclavagisme. A cause a kondima bandeko nao. Lelo Yesu Masia zoepsa mutu moko. A cause a kondima mosali nanga de la foi. A cause a fidélité on zolo bane azo sala. A cause a kotika na ligne nanga zo yoka batu. Même aloba bata ocha na misala te. Atikali toujours mwana. Instrument ya pamba. Natikali fidèle na maloba nanga liboso na ye. Nazo yebisa mutu moko. Kaka ndengo yaka prière. 9 mercredi oyo. Na yebiso liloba Yesu Masia loba. Likole ko fonga malisute po yoka nzambe. Mais oko yoke na nzela ba vrai serviteur. O ba convaincre mutema na yo. Tombo loboko mbali. Protocole vesiko. Mutu mwa linga zo mbetu lokola muto. Père. Mwana ajo azolela. Yesu Masia. Cette enfant pleure. Oyebi situation na ye. Oyebi situation na ye. Afuka miliboso na yo tata. Na sere mwana na tolo nanga. Na yebi tenzambe natir na ye. Yo yebi. Mwana mukebo na losambo o convaincre na nini po ya losambo. Regarde cet enfant qui pleure mon Dieu. Soyi motema nangeza torturé pona mwana. Ebongo yo motema no nzambo yo. Oza bolingo mozana bolingo te lokola nga yo moko bolingo. Vois cet enfant. Histoire lelo etikala na vie ne mobimba. Na chelo boko na déclarer za la heureux durant toute sa vie. Atapula na bango za leader a famille na bango. So Yesu Masia ozongi mwana akota lola. Na déclarer ngo devant yo pe devant peuple na yo. Lokola moumba pamba. Na komba Yesu Masia Nazareth. Bien me tombo lobo. Elo moko esalama. Elo moko esalama. Bokanga batu wana, bokanga wana s'il vous plaît. Cause la distraite bien-aimé. Colonna lalisi mwano. Nana lalisi mwano. Nani alalisi mwano. Nana lalisi mwano. Kolo. Nguyana yo mulimo mo santo. Ebanda kota na nzoto mwano. Jésus-Christ de Nazareth a une puissance. Commence à toucher cet enfant. Je le déclare au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Allez, reçois le feu. Reçois le feu. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tout pouvoir satanique. Tout pouvoir démoniaque. Tout esprit glorifié Christ et Jésus de Nazareth. Nakati anzoto mwano. Au Kabolier deux parties. Au Kabolier deux parties. Allez, banda otikai. Allez, libère. Esprit impur. Sors de ce corps. Je t'ordonne au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Allez, sors. Allez, libère ce corps. Allez, libère. Derrière le pouvoir qui m'a été investi par Jésus-Christ de Nazareth. Toi, esprit impur, allez, libère. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Père, grâce à Nicolas Moano. Il y a un tombeau local au boko. Tombeau local au boko. On sentit une puissance. On donne ce qu'on a. En tant que locataire, nous avons sabino babaye. Banyoko lio mingi. Problème on est nyoko mingi. Nous avons babi lembo alati lembo CFC. Yoko tana CFC on a quatre alliance.
Allez, reçois cette puissance. Tombola Kaloboko, reçois cette puissance. Reçois cette puissance. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tombola Loboko. Nzambo abimisa batu balongi, abimiso molongi. Koluka toyeba o koma ndenge nini. Nazana mituna otuna nzambe te. Circonstance soto kwa no sango lisute. Na lingi na sima nango tout geste nzamba salaka. Ezala significatif. Apesi lopango ponde komoka soit consolation. Yango apesi message à Capernaum o ezali village à consolation. Tombo loboko. Mbetu nyonso balalisa o emema mema yo. Mbetu wana ya ndeko wana. Alinga kyango mukolo wana tambolaki. Amemaki mbetu. Oyo nyonso ememaka oyo ya passe. Olingo renverser on. Nazolo basiko akondime o salam. Aloba na mutu wana lève-toi. Jésus regardant leur foi, la foi de ses frères, et dit à cet homme, parce que tu as dit ma famille est dans l'esclavagisme, Jésus-Christ dit un mot. Ce jour-là, il a aussi dit un mot à cet homme. Alors bien, lève-toi et marche. On a déclaré. Et si on se lali spirituellement, allez, tellement. On ressentit puissance moko et qu'on bouger. Quand tu vas sentir cette puissance, c'est quelque chose que nous avons télémisé spirituellement. Allez, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Allez, lève-toi. Je déclare comme Christ a dit, mon Seigneur. Aujourd'hui, il ne va pas aller sur la terre, à travers son serviteur. Il est derrière la parole de son serviteur parce que c'est sa parole. Je lève ma main. L'onction est transmissible. À Télémissinga, ma collaborateur, toute l'église, Kodef, CFC, Simananga, à Longi Sibiso. Na Télémi. Liboso Nanzam. Jésus-Christ Nazareth, anga komiso molongi. Koza distrete. Kanga kamiso siko swami. Nazo kena na osuki salo sam. O kama na osala ngo siko. Tombo lobo. O kama prière lelo eza mulaite. Eza likamba consolation à cœur. Quand on a mis sur le bosso Yesu Masia Nazareth. Tata na tombo lobo. Nzambo yo bimisanga molongi liboso banguna, liboso bitumba. Ba poison toutes sortes ya bitumba. Na yebisa konkolo so permettre na kende tika na kende. Mais si tu ne permets pas, protège-moi. Parce que quand tu n'as pas belé ya kosalela yo lokola moumbu apamba. Peuple no bango yo na ba problème. Na ne lote na maboko lokola solution na kokate. Kasi na tombo loboko. Lokola lobi l'onction transmissible. On lobi on donne ce qu'on a. Grâce au sopa likolo na ba serviteur na o bazar. Kolosweza na batu ba umela bazwingolo te biso to zwingolo. Nazo zwangolo wana. Nalina sopango likola mutu moko zo sala yo Yesu Masia confiance. Ero sala mela esiko. Ngolu wana ezobikisa na malade, ezobikisa na ba problème, locataire moko ozo souffrir nzamba opia lopango etali yo te ndenge kozwi. Omoni ndenge zo sala ma déjà kuna. Na tombo loboko. Protocole veillé. Ya yabo kata musique kuna s'il vous plaît. Kande na tombo loboko. Nzambo amona kinga sombisi biso lopango. Makambo eko sala malisute. Mais na lingo profiter kana circonstance. Na simbaka grâce tango na moni yango. Ezana ngolu moko ezana sima ya lopango o ya Nzambe. Ezana batu ebele musupo so pesa ite musupo pesa ke za a. Loko lezo continuer. Ezana likambo lingo sala mela osiko. Parce que repesa na o pesa a vivre la gloire à Nzambe. Je déclare Koza distrete, je déclare HPD gang, na ba baza l'étranger. Ba pesa HPD bazola ngana de la foi TV. Bazola na biso antenne. Je lève ma main. Allez reçois. Allez reçois. Allez reçois. Allez reçois. Regarde comment ça quoi. Allez reçois.
Allez, reçois. Allez, reçois. Allez, reçois la puissance du nom de Jésus-Christ de Nazareth. Allez, reçois la puissance du nom de Jésus-Christ de Nazareth. C'est le nom qui est le chemin. C'est ce nom-là. Allez, comme on est ton en Angouya, allez, comme on est sur Massia Angouya, on est longa. Allez, bano simbayo. Allez, bano simbayo. Nazolo bezo salam. Et bano simbayo. Et bano simbayo. Au monde de salam en pression. Et bano simbayo. Et bano simbayo. Oko supporter ngote puissance. Et bano simbayo. Et bano simbayo. Et ça dit comme milimo mabete. Et ça dit comme Angouya dans Zambé katina yo. Allez, reçois au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et au symbole quoi mon pépé. Et comme mémoire quoi mon pépé. Comme mémoire quoi mon pépé. Et comme mémoire quoi mon pépé. Et comme mémoire quoi mon pépé. Allez, reçois au nom de Jésus-Christ de Nazareth. T'as l'un des tourner. T'as l'un des tourner. T'as l'un des sauter kuna. T'as l'un des sauter. O ko soit puissance ko longiso. O soit puissance ko na combat mutute na combat Yesu Masia à Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur et Sauveur. L'homme de Galilée, l'homme de chiffres. Oh, dans 9e mois, ma kameko gisami. 9 mercredis ici la terre. Puissance aux soit siko. Puissance aux soit siko. 9 mercredis ici la terre. Et que ne continue le la kono ekundama. Tomba lo boko bien. Prière aussi le resutu sili. Le ville, village à consolation. Et c'est nous consoler. Comme il tourne, yaya. Oya kotika mutute. Ozana droit à la visiter. Ozana droit à la visiter. Yaya, maladie ça combo. Mais toi, Jésus-Christ est au-dessus de tous les noms. La fin d'une chose, pour moi, que son commencement. Yoka bien aimé. Tombo alobo. Oya kotika mutute. Na yebi sanza me na bi Seigneur ngana luka ote mtunganga. Au monde ande na salle ko na ka mbongo te na église. Na ka luka mbongo te. Na zoka nga jusqu'aujourd'hui na zo servir yo sur tout le plan. On a loba isa pozo utapana. Ce qui est tombo alobo, ozo puissance au travers. Je crois na combat Yesu Masia Nazareth. Nana ebiso po tombo mafeza la mutu. Nana ebiso po sepela feza la mutu. Ah Jésus ko avancer makambo ko avancer te. Ozo trouver normal mon frère. Tozo ko ta jouer ceux qui dans 2 jours morbe dans 2 jours. Ozo mo ante ko consommer déjà moi mo ane mo manakatikati. Est-ce que l'on dit c'est changé là? Mais saisir mes créateurs pour que les premiers yo pas okumi sanza. Les premiers qui ont rejoint les besoins de poga pour outil mutala. Maman zo bota bana loka muta bota te. Bana on bazo memelo ba problème na ba problème. Ki locataire on peut oumeli mi bana ba koli bo aka ba locataire. Et là on y sala pose ba o somba ba otonga ba lekyo nani. Et a qui c'est ça arme ba faible. Muta loba muta simbi qui ça faible tala vina yo lo ba baninga ba simbi kisi. On remarque muta solo bana baninga ba simbi kisi vina ba mweza no ya bien te. Parce que nous faibles alimentés que nzamba ko sa la mutu. Batu nyonso baso bima batongi bandab, batu nyonso baso bima baso betami tuka. O baso kene ba ba viezo changer, ba considérant au kiss parce que tala ba ba kiss ba bato ba de l'autre. Tala ba quartier. Ce sont des personnes qui n'ont rien mutu ça na vie non. Ako se consacrer na makamuna ye. Mais tala musu so loka fanda kana coin. Yo kati voiture na somba simbi kiss. Okozo ça Yesu Masia Nazareth ndenge badinga olonga na kwa Yesu Masia Nazareth nyo olonga. J'encourage les jeunes au baso ya prière. Jeunes frères, jeunes sœurs au baso prière yo kanga bien. Il faut créer différence yaya. Et ça les kamba génération. Ya zayote. Ya zayote. Sala wana ye a échoué na mo. So musala wana ka ye o sala wana ya tongela ngunda kute yo tongela ngunda. Musala wana ko tonga wana sœur. Ata kuna machine moko c'est possible aux clientèle moko même musika on commence à la bilamba mu compte ko boye on mi paye c'est possible et là yo so nyoka meleza na batu musu ba nyoka melango te tomba lobo na nya succès ça là ko telema bien na suka on a déclaré
Nzambo alongisi ngazo longiso. Nzambo alatinge lamba aola lamba. Et à ce temps aolata sakite. Et ça ce temps aolata sakite. Il y aura une puissance où il saisi. Azar et Zalate. Nzambo va permettre na comment il va faire quelque chose. Il va faire quelque chose. Bien aimé qu'on a distraité. Père, Jésus-Christ de Nazareth. Où est la puissance de la croix? Si la croix, tu as dit, tout est accompli. On dit, mais maintenant, ma communion soit puissance. Allez, reçois cette puissance. Nous avons communiqué encore, on a qui m'y soit. Même si on sentit dans le corps, la femme est impectueux. Allez, reçois. Allez, reçois. Allez, reçois. Allez, reçois. Allez, reçois. Tant des autres, c'est communiqué. Allez, reçois. Allez, reçois. Allez, reçois, c'est là. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Aux autres forces à retraverser. Aux forces à retraverser. Na lancé défi na casse. Na lobi ane oyo kosi tête. Na ane aussi la tête. Ceux qui portent ces fonds mi te fenêtre fongama. Yata ne fenêtre fait fongama. Dieu va faire quelque chose. Puissance et quota. Puissance et quota. Puissance et quota. Puissance et quota. Allez, reçois. Aux puissance à traverser. Père, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et ça, prière ici. Moi, je parle. Et le Saint-Esprit, l'Esprit de Jésus-Christ est là. Pour nous réaliser. Pour Jésus Massia sur le coup. Parce que le Saint-Esprit est là pour glorifier Jésus-Christ de Nazareth. Il s'opère. C'est là. Reçois la puissance du Saint-Esprit. Reçois la puissance du nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et zolato le rôle lamba. Et lamba sonne pasuka. Et lamba sonne pasuka. Zambo la tingue lamba la tue lamba. Zambo la tingue la tue lamba. Allez, sois consolation. Sois consolation. Sois consolation. Sois consolation. Sois consolation. Ceux qui n'ont là qui le ont solé la peau sans joli. Yo pe comment coller la peau dans ma sans joli. Allez, yamba consolation wana. Oh, nakata Capernaum. Vis la consolation. Reçois ta consolation. Nazana kati ya Capernaum. Nazoka ote nazana kati ya Capernaum. Village à consolation. Et ça confort. Nalingina vivre vie à confort. Nalingina sala musala moi même nanga confort. Quand on solo bawana. Makamuke comme la yo ba surprise agréable elle le que la yo. Atoke kobota ozui semi mwana ba otala e confort. Mwana santé a bien, ba kilo ya bien. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, oya nzambo continue en bikisa biso. Leto sambe na kundima petro bi. Amen. Yoka sikoko fana nante. Pardon s'il vous plaît. Zama sali biso grâce. Tous les lacs mingi. Bien que l'opération soit continue parce que vous en avez bela au sala. Vous en avez pas mis balé quand même pene pene wana photo zwango. Ndenge tozo di maka ndepe to zulango. Raison pour laquelle l'opération à chaque parcelle ont continué parce que aujourd'hui déjà le pango à l'Ibosso dans le quartier 5 dans Macadam dans l'Angeloise. Au quartier Macadam aujourd'hui transport au Kembala moko. Attends veiller sur que zali au kitika au continent église. Comme pango za tout au long Macadam ils la chair mais nzamba pesi biso. Yango wana mutu moko azo sepela ko lo ba merci Jésus-Christ de Nazareth. Yebise to bomba tete o panza sango. Yangwana mutu moko so zondi makelo kume kozonge pai na Yesu Masia Nazareth abeti mwa mololo parce que c'est lui qui est digne d'être adoré. Soko ndimi ke Yesu Masia ende utapesi biso pambola yebete la ye milolo lobana ena eko panza sango. Est-ce que toko yembele lo yembo paswa lo kume? Est-ce que n'est-ce pas ça ina nzambo asali bikamwa sale la peyo? Oya zondi masale la yo. Yo zayete. Yo ozayete. Zambo apesi lopango apeso lopango. Babengo mama lopango, babengo papa lopango. Na aja muke ya okoma na lopango.
ndenge koyele talinga te me nabengi yo mama lopango soki papa tika lopango te mama te me yo otika nanu te me ozala na mapango soki bazonyokola yo mpo ofutelaka yo okonyokola locataire te mpe yo okosala malamu na balocataire loba aleluya beta mwa mololo mwa keke milisa kokumisa ye Jésus oko balancer le bongo likolo oyebisa nzambe lokumu mpo aza malamu lokumu na nkolo mpona ngolamu asaleli biso tokokisi mbula mobimba ye na lisungi na yawe lokumu na nkolo po ape biso lopangu tokumisa yesu mpona mbolamu asaleli lokumu na mwana mpate tokokisi mbula mobimba ye na lisungi na yawe depuis l'éternité le Seigneur a préparé l'église CFC, centre évangélique de la foi en Christ, pour la délivrance de son peuple. Quand l'air a sonné, c'était le 6 novembre 2016 que la mission a commencé. Le coup d'un tokokisi mbula mobimba ye na lisungi na yawe mololo mpo na Yesu toyekokumisa nkolo toyekotombola ye molamu asali elenge ebele tokoki te kokanga monoko na biso tokoki te kozanga maloba tozopanza sango ya Yesu tozopanza sango ya Nzambe tokobomba te molamu Nzambe oyo yango tika tokumisa nkolo asali ya minene mpona biso totombola ye asali ya mingi tokozanga maloba te tozopanza sango tokobomba bolamu te tozopanza sango tokobomba te topanze sango tokobomba te abonga na mololo Yesu banduma miyibi babongoli mitema ye Jésus asali ya kokamwa ye elekeli bato bafuna toyekokumisa nkolo toyekotombola ye molamu asali elenge ebele tokoki te kokanga monoko na biso tokoki te kozanga maloba tika topanza sango yango tozotombola Yesu tokobomba te
malamu tokobomba te tobomba te topanze tika tokumisa nkolo totombola yesu toyekotombola ye kolamba sali elekebele tokoki te kokanga monoko na biso tokoki te kozanga maloba tozopanza yango tozopanza sango tokobomba te topanze sango tokobomba te topanze sango tata lopango na mama lopango beta mololo balancer les bras nzambe mayati aza malamu mingi Jésus-Christ de Nazareth asali minene nzambe mayati aza malamu mingi Jésus-Christ de Nazareth asali ya minene l'espace inane tosomi lopango nazolinga oyemba ngo mpenza mpo kola kubisama toyemba na ngai o nzambe mayati beta mololo mpona Yesu. Le chef, le consommateur de la foi, c'est Jésus-Christ de Nazareth, de la foi.